Je reste na bandi live. Na pe mosima. La sina bandi live. Na kati ya live. On rappelle aussi. Ok, merci. Mbote na bino nyonso bandeko. Mbote ba papa ba mama. Oyo bino nyonso bo lingami awa na lisolo ya mboka. Napesi mbote na ba patriote nyonso ya mokili mobimba. Bipai bino nyonso bolandaki émission changement de mentalité. Ouais mama kana mama Sonia Mbeli na 3w.congo.com na kati na ba réseaux sociaux na sobomone la kabiso topesi bino merci. Mais na Nzembo yo ebele tutuki pona nini lelo bazeli biso kolabo. Bacheli biso na banzembo. Mais eloko ezaka très important ezaki collaborer mais eza message peut-être ya Nzembo ezo bala na peut-être na makambo tokoloba. Voilà 4 minutes. Nzambe abosana bana Congo. Nzambe abosana biso. Tokomo telenga na libanda ya mboka. Na libanda ya mboka. Voilà ce qui est très important, ils ont un message. Mais to saleli mutu wana te. Dès to lobi nazo pesa mbote na bino nyonso. Comme d'habitude Nicolas nazo ebate soki tableau nange zali ko lakisa vraiment na ndenge sengela mite je ne sais pas ce qui se passe. Mais nazo pesa bino mbote dans l'ensemble. Oui, papa nanga Diouf Noir ici na monyo se connecter, merci. Voilà, to save vango comme ça na moni la ka bande komo susu déjà na message. Bolimbisa moi muke faki na tala ka bakombo bande komo susu na ba commentaire na laptop na téléphone, voilà. Voilà, merci na bino nyonso na moni bande ko nyonso ba koti papa Christian Géant na moni ba nyonso na kopesa bino vraiment mbote na l'ensemble awa nazali komona penza te.
Bandeko, émission changement de mentalité, Mikolo, tozali ko travailler na affaire nationalité. Affaire nationalité congolaise, ezali eloko moko ya mutuya, tolobi yango ezali vrai débat. Wazo se sentir nango vraiment mal à l'aise, alimbisa biso, mais tozana choix te ezali débat oyo et concerné ba Congolais d'origine. Ceux qui sont Congolais d'origine, ceux qui sont codés pour se vraiment pour se connecter na biso te na ndenga mabete, soit pour se connecter mais aussi porter biso parce que mutu na mutu azali na mboka na ye. Na pesimbote na ba Congolais nyonso bozali ko soutenir biso, ba papa ba maman respect, surtout na ba maman respect na ba maman na nga nyonso batonisami na bwanya, ba maman congolaise o bazo kolala tolo na se, ba maman bazali kotambola na basanya ba matebele, ba maman batikali ba veuve na kati ya mboka na bango, ba maman ba perdre bilenge ya mibali o bakai kokunda bango. Vraiment, na pesi bino respect mingi na bapel na bino, ezali vraiment bienvenue na quatre émissions changement de mentalité, y compris na ba papa nyonso bazali ko soutenir nga na quatre émissions oyo na ba idée na ba reproche parce que to kota la kaya malamu te, mais ezali pe na ba remarque, surtout bato basala nga ba remarque mingi na émission nga, vraiment suis de cœur avec vous. Bandeko nanga nyonso, bandeko ba contacter nga na Swahili, na Chiluba, na Kikongo, n'importe quelle langue, biso tozali basangisi, tozali bakabolite. Toyebi ke na moment oyo bandeko ebele bakoki pe koloba, mama Sonia Mbeli ndenge aye na sujet oyo, peut-être yo ndeko kozwa ngo na polémique, bandeko mosusu bazali koloba makambo ya kafu ezali koleka kuna na kati ya mboka, na Lubumbashi kimia ezate, na Mbandaka kimia ezate, na kati ya capitale kimia ezate. Oui, moma yango te tolobi mukolo ya suka, nde sika makambo ya minene oyo bombama na kati vraiment na se ya mabele ya bakoko nyonso ifo epikwa. Vraiment ba makambo ezali koleka kuna na Lubumbashi, ngai molobeli na bino na koyaka to kolobaka. Mais la vie est ba mascarade na bango parce que soki lelo ba komeni nga o ba konzi kuna ya Lubumbashi baza en danger de mort ngadi amuis ka tout ça en danger de mort tant mieux, mais Roxy Mukendi danger na eto mona ka tango ala liebeli voilà eza bongo. Florbert Chebea danger na eto sala ka publicité na kata ba réseaux sociaux te, mais to mona ki danger ya Florbert Chebea tango ala liebeli. Papa Etienne Tshisekedi tango awutaki azalaki na danger, mais tongona e balokotani na aéroport ya Njili wana lokola mbwa na ba gaz lacrymogène bake ko bwake na ndako batie pe na résidence surveillée. Vraiment bon ba danger ezali ebelo nga na koti pour l'accent, mais merci quand même pour la ndenge bozotinda la biso ba message, mais boye bake moi na ndeke na mincho oyo azape na Angola kuna oisi eyindeli kuna toyebi te ba montre comme epai ba position ya kofanda nyonso ezali peka na cadre ya mboka. Napesi merci parce que émission alelo tonga tozala mibale na mama telema o tosalaki na émission mama Congo. Vraiment je m'excuse parce que fangina banda 21h pile na bandi moi un peu retard parce que na bando lukaye soki tokoki ko banda na elongo, mais na moni vie emploi du temps azalité, mais soki akokuta biso au courant émission oyo alobi atikalaki na témoignage moko na kati ya libongo na akoloba soki akokuta biso na moment oyo vraiment kozala bienvenue pe kozala sengo mingi tokoyamba ye toyoka ye soki pe akuti biso te to continuer na biso etumba na biso na émission na biso problème ezalité. Vraiment nazara pena na respect mingi parce que nazomona ba papa ebele bofanda ka botala kanga ba mosusu kutunga naza koko na bino na mona pe bilenge bele bafanda ka batala kanga vraiment kozwa temps ya kolanda émission ya mutu ezali quelque chose moko ya munene na bwa kele bino ba fleur vraiment ba merci mingi, mais seulement na nina na soulever point moko avant na kota na discours na ngomukulu ya dino. Émission oyo ndenge nga na sala kayango ezali émission te tokokota nango na polémique na diti makambo polémique te olimbisa muke na ya mama telema na kozongela bino muke. Allô maman ukosuto oui na bandi déjà émission soko kozalaka na pause soit na rappeler soki na système introduction. Ok, ça va, merci. Voilà, bon, ça maman na bando zela yeye à côté déjà. Voilà.
Alors, ndenge na bandaki koloba, émission ndenge tozali kosala, ezali émission tozali ko se focaliser mingi na batu oyo ba s'impliquer na vie politique ya mboka. Na lobi yango bien nazo se répéter yango parce que namoni bandeko na biso mosusu ba mo mema émission net na loenge na bango. Mama zwa kombo ya mutu boyo tia ozo zwa mwase kingandi o tia tete vie privée l'émission changement de mentalité eta biso. Tolingi yango te. Congolais soki abala mundele, Congolais soki abala étrangère, n'importe quelle nationalité, c'est sa vie privée. À cause de l'université, bakutana ki na wenze, bakutana ki l'église, wana eza vie privée tel bisote. Ozomona, ça ne sert à rien ko benganga, ngana kendo kwa kizaka ke nani Congolais boye abala na ye soudanaise. Ngana ya kolobela ngona, ça n'a pas de sens, c'est que tout le monde perdre sens et tout, batozali ko bunda. Vie privée ya mutu na mission changement de mentalité koya na ngote. Et puis des ba petit Rwandais o ba fandi na kati ya cité. Basala ba business na bango ba Uganda ba nini ba s'impliquer la vie politique te toza na droit na bango awate wana tuka na zali clair na maloba na pe na za street na bandeko bazali ko benga nga o mama ponyo lobeli moi ça songolo paralate o lobeli songolo paralate eza na sens te vraiment vie privée eza vie privée ye mo mtoye ba mais soki moi si wana ndia sala lokola makambo ya président ya Zimbabwe soki Mugabe ke Mugabe alingia kende ye alingia s'impliquer la politique ya mboka na ta wana tokola muka tokoyeba koyebisa ye ke non yo zali mwana mboko te okozwa pouvoir te nozaki mwasi tobali oye na kati ya mboko. Je pense na côté wana quand même eza clair pe compréhension eza na ngomala pona moyi bande bamoko melanga mama boss mwasi asongolo pakala mama eza na sens te atamukete. Oh, mutu moko abala mobala mindele. Mwana nanga ko bala Rwandais, akobala Burundi, akobanda Ugandais. Pas des problèmes qui concernent mission changement de mentalité. Mais tozali kolobela batu oyo babimisi mutu. Lelo soko moni Alain Pela, akeko bimana, oh anya koma gouverneur, oh anya koma député. Wana na mikoti sisko na vie privée ya Alain Pela. Quand on a parcours les alignes de Génie, j'ai un tchakoulé dans la pension beauté, wana na kolinga na kota la vie na ye. Net wera son, azoko kota na makambo politique, ayeba ke vie na ye troya ko tchango na mesa. Voilà déjà 13 minutes d'introduction, c'est beaucoup parce que va te belé ba kolemba mais na nga se faire comprendre topé sans respect et mutu nyonso ayeba ko respecter mutu. Quand na moni makambo ya affaire nationalité, bande ko so ba moni ozwa honnête na net na ba bêtise moko boy en tout cas wana ezali vraiment malamu. Question à l'autre toye nango na moni bato bele baza ya koningana tant kana boaki question oyo na moni bato bele malamo ba bandi réaction bato mosu ba bandi batak bande ko makambo mboka to kenga nango motema motu te Congo ezali victime ya makambo ebele mais to landela ka question ndenge to tiela kango question ezali confirmation te mais question ezali mutuna biso totuni. Mais ce qu'on a kati ya mutuna l'émission changement de mentalité o ya ye nango to komeka ko développer be moi muke to yeba ko kotala to meka no koloba parce que to sala ki vidéo moko la fois passée na mama Congo waya ki ko témoigner sur affaire nationalité. Bon affaire nationalité o mama et koloba na moni a touché ki Lambert Mende a touché ki monsieur Bemba a touché ki monsieur Honoré Ngwanda. Vraiment, il y a Lambert Mende dans ce qui 3 personnes. Oh, il y a l'oba qui peut confirmer. Voilà, je vous assure. Ba kota ki ba mi balé to solo la ki moko akome la kinga. Ni na mi balé to solo la ki alobi maman na zaki d'Afrique du Sud na yoka pe du Cameroun Afrique du Sud mais na mona ba sud africain ngo net bazaki ba moko net ba aventure. Mais tango toyoki mama Congo a uchi kolobela likambo yo ezongi sisto suna makanisi. Mais là, na koloba bosembo. Na lamuti na moni message na kati ya téléphone nanga. Message wana elobi boye. Ye moko Ngwanda. Bolongola ye na kombo ya na mboka ya Bangi. Kote kuna na boye yango. Ye moko Ngwanda azali Ugande mwana ya Idi Amin Dada. Ah bon? Asuki selinga kawana. Tango pesi message wana nga na mungina fongoli message na tanga. Mais message eza makasi. Comment de quoi approcher sa message?
j'ai répliqué à plusieurs reprises. Naïté soit Azali Lima, soit Azali Ekeko, soit Azali Mouton normal, a dit un message. Na répliqué, na commélié, pour na meka ko yukaye na identifié. En tout cas, à répliquer. Mais na meki ko sola na bande ko musu. Bande ko musu balobi non, ezali une question à PCLO. Ya wonga na une question oyo. Nazo ko senga ba papa ya boanya, ba mama ya boanya. Tokende na lombangu te, na kofinga na te, mais tokende nango na investification o ezali ya malamu. Eza devoir ya Congolais nyonso. Congolais nyonso il faut lukanano o vérifier likambo. Vrai ou faux? Alors, tozo ngina na histoire ya mboka ya Nina Dada, Idi Amin ndenge nini Congolais akoya kobima mwana ya Idi Amin. Bande ko Congo eza na histoire mlindo. Congo ezali na histoire molili. Congo ezali na histoire oyo mutu nyonso wazali conscient na kati ya makambo ya mboka. Bon, mon aki Congo marchaka nango bien. Rien ne marche. Coup de chapeau na maître Dona na Congo sukisa et pas wapi bolandaka ba vidéo oyo à maintes fois au petozo landa ezali site oyo mentalité ezali abonné kuna pena bande connexion Congo kupula na ba chaîne musu bazuma. Idi Amin Dada tanga na koti pe ordinateur na osenga ba décoder bokota na mekaki eloko ya liboso na ngaki na versier mbula na ye. Par rapport ya mbula ya messieurs au bazali ko messieurs les concernant monsieur Honoré Ngwanda. Nathalie Idi Amin Dada azalaki abotami na 1921. Papa Mobutu abotami na 1932. Papa Etienne, je pense, en 1934, si je ne me trompe pas. Trasali calculo yanga. Nathalie par rapport ya âge à Papa Honoré Ngwanda. Papa Ngwanda koti kozala au moins na ba 70 ans. Na lobite keza bongo menga na osala ba calcul nanga. Akoti kozala au moins na ba 70 ou bien 71, 72 ans. Je pense na soki Ngwanda koti kozala mwana ya Idi Amin Dada, c'est que Idi Amin Dada abotaka Ngwanda na âge ya 21 ans. Wana bo versi yango Idi Amin Dada abotami na 1921 azaka mukolo ya Maréchal Mobutu. Na zongi lisusu na koluka na meki kotu na moi bandeko nanga mosusu na travail na bango na nkuku babi c'est vrai eloko bayebi ke Idi Amin Dada azalaki na relation makasi na papa Kondo Mobutu. Toyebaka bana ne mibale ya basi bazali ko vivre na Congo na mbinza bari. Toyebaka bango mais mutabando supporter bana wana Mobutu. Mais Idi Amin Dada azaki vrai intime ya papa Mobutu. Wana nyonso ezali mwa développement na nga. Tokiti lisusu. Tango ya azalaki rebelle, azalaki président ya Uganda. Okima na ye abimaka na Congo. Siko na kozongisa ba Congolais na lisolo moko na discours moko ya papa Ngwanda. Papa Ngwanda na discours moko a détaillé moko. Je pense discours wana parce que kulutu libitazaka mwa muke makasi na ko effacer ba vidéo na YouTube na mekai ko luka tellement biloko ne comme belé na YouTube peut-être atchaka ngwe belé pour ko ambrier mitu ya ba Congolais pour to identifier ba biloko mosusu je ne sais pas na mekai ko luka discours wana pour na koti sango ni. Azala discours ne moko a détaillé solo. Ye azalaka étudiant azali kotanga. Azalaki mutu moko azali mutu ya bwanya mingi na kati ya classe. En même temps, mayele na ye komaki na niveau à présidence. Na niveau à président, président de la République a Tchaeka. Asenga ye na niveau ya classe. Na ebite l'école papa Ngwanda bando tanga biso nyonso bana batanga ka ba classe. Ngape na tanga na nga classe na niveau na nga nzambe alinga na tangela. Ndenge nini Obama kendo yeba kaka mwana mama Sonia Mbili azana mayele makasi mingi na classe. Obama a reproché papa Ngwanda pene na ye. Mobutu a reproché ya ko travailler. Kaka juste pour na mayele na ye. Wana ezalaki discours na ye. Tozoni suma mke na discours ya papa na biso général Baramoto. Na kopesa mbote na ulika. Baramoto pe na tour na ye. Aloba mwa mingi. Mais mke nga na kangaka ya mke oya nga. Baramoto alobi tango mutu ayaka na Congo. Mutu ayambaka ezanga.
Abandon là même na salon nga. Na salon nga abandon là nga mutu na memaka est pas chef de l'État. Na ke est pas chef de l'État a panza biso na chef de l'État. Lelo atikala na ba position atikala na ngo biso ku chef de l'État a poussa biso musika. Voilà c'est comme moi petite barre dans fongola parce que question na tie est concerné bino nyonso ba supérieur ya Congo bino pe ba na mikepe ba maman nyonso to fanda non na ordinateur to sala ba recherche au lebo condamner nga eza question ba tikelinga nga pe na ina da pesi bino mais là on sala ka mo introduction na ka ya muke avant na ya maman wa yeli biso mo maluba. Ok, vous allez presser à finir en gâté, donc vous allez presser à koloba n'importe quoi te, c'est bien au fan de ça, au mi fan de ça yo mo pe au luka. Donc les sources la carte ya makambo ya Congo. Lelo bande konanga izana likambo. Histoire relation ya papa Ngwanda na Museveni. Donc c'est-à-dire ceux qui Museveni à kota na Congo lelo, à kota pour la papa Honoré Ngwanda. Eza boyete akota pour la papa Ngwanda. Siko toujours on a histoire parce que tu récupères Museveni ye mutu anyingisa pe Idami Dada. Ye mutu abenga na ye. Soka za pe papa na ye. Pourquoi il a possédé papa na ye ba benga na ye? On est saka ba question ba point d'interrogation. Relation nini o ezalaki papa Ngwanda na Museveni? Po papa Ngwanda zui camarade na ye sauté bakonzi nyonso ya mboka amatisi mbala moko likolo epa maréchal Mobutu. Talak check talak mam. Ngapi na komi ndeko na biso Fabien système a talak check talak mam. Ezaka kama solo tozo fongo. Relation nini ezalaki na ye. C'est-à-dire avant papa Mobutu akezwa papa Ngwanda na école soki na séminaire so na petit séminaire nde mwa loba azwaye lokola boanye lekaki mingi apusa ne peni na ye asalisaka ye na mosala oyo papa Mobutu azaki na ngona posa epa na ye papa Ngwanda bazaki na relation privée na Museveni ezaki pe relation ya mukete ezaki relation moko ya makasi po shit ya papa Mobutu eye ko banda na place ya relation ya papa Ngwanda na papa Museveni. Après Museveni kokutana na papa Mobutu, nde Mobutu abandi ko chiter. Je pense que ezali bongo. Sikoyo toujours na lope na kati na maloba. Na ba papa na biso ya kala. En fait, to éviter parce que ça système un Congolais akoki kozala na relation na Ougandais ya niveau ya makasi bongo parce que pomema amina yo devant chef de l'État, c'est que vous avez une relation moko profonde, boye banine très bien, ou bien vous tangane ba classe moko, to bo salani. Parce que papa Ngwanda souki sabi soka kana point que Museveni azaka camarade na ye. Mais ayebi sabi sote ndenge nini ya longo l'Équateur a komi na relation na Museveni, azaki mwana ya classe, azaki mondingane ya ndenge nini, azaki na mission nini na Museveni, ezalaki kop nini. Na o ezali kokwela biso ndeko wana komi bien bon vérifier yango asukisi wana yango ngape na so senga bino bandeko na biso to vérifier na bisolo oyo ezala même yemoko papa Ngwanda a se vérifier nano parce que basi pe toza ba minisingam est-ce que maman ya papa Ngwanda akende ko leka kuna et pas ya papa Museveni da fingi enani et pas Idi Amin Dada abombela papa Ngwanda vérité na yebite tokende Museveni atie papa Kondo Mobutu mbeli na mukongo Mobutu tasutuka boye barniade na mukongo tia Mobutu adimiti ndega bima wana bake kundela ba maro toi pourquoi yana Jean-Pierre Bemba Bemba aza leader na kati ya Congo azali rebelle mais soutien ya Jean-Pierre Bemba mutu azali ko soutenir ye force na ye ezali na basoda ya Museveni le même Jean-Pierre Bemba wana conseiller ya Jean-Pierre Bemba privé papa Honoré Ngwanda le même papa Honoré Ngwanda alinga kakutu koyoka kombo babengi IDPS Tshisekedi te na kati bandeko nanga lisolo tozali kobeta kozwa ngo na maseki te kozwa ngo na ndenge ya baventure te zala mutu epai ozali
j'aimerais bien bandeko ebele na sina pesa numéro nanga tozali na WhatsApp boko taka boko ma parce que bandeko musu ba ko mona soki abengi nga na yambite peut-être azali ko mona neti na rejeter non nazaka pe na occupation nanga oko benga nga na moment na naza na moment o na kuti ko yamba ote eza na ngonde nga sabotage te na ninga kapel na bino na ninga bino mingi mais na moment wana naza na moment ya mosala. Voilà le solo na eki nango il fallait que ça la même 15 minutes mais tellement na ngaki nzembo ekota nga na tiki bino wana toko yamba mama moko akoya kubeta lisolo na ye oya rataki la fois passée likambo ya mende bato ba prouver yango ke mende mingi toyoka auta kuna na ba Centrafrique likambo ya Bemba eza tantôt il y a celle bazali koloba azali Centrafrique eza na bao bazali koloba Bemba bautaka na ye Uganda botala match wana ndenge ezali kobetama mais lelo eloko moko ezali kobima parce que ba congolais mingi na loba yango bazaka na histoire ya mboka et la plupart balinga kolakisa bilongi nango te bilongi na bango te pe balinga koloba te. C'est ça le problème toza nango na kati ya mboka, c'est ça les difficultés toza nango bato bayebi makambo ya mboka baza ebele mais ndeko akotaki na émission to na WhatsApp ya mama Sonia Mbili azali mutu ye moko ya pareko aye kotia piège mais soka tie piège tam soit calculé ne mabe parce que biso peut na question to exposer en ce na mokili na batu nyonso basala ba recherche na bango ba luka pe ba yeba na kuno batala nano idami na dada azaki père de 40 enfants bozonga na Google bobeta bomona ke benfo onga nazali koloba ngai pe na kotaki na Google natali azali papa ya 40 enfants mutu abota bana 40 siko oyo nanya yebi fils aîné parce que bazo mentionner papa Honoré Ngwanda azali fils aîné ya Idi Amin Dada, c'est-à-dire ceux qui sont fils aîné donc papa Ngwanda akoba ko bota e pa Idi Amin Dada tant Idi Amin azaki na 21 ans et vrai ami na ye azaki boninga na ye est-ce qu'a confié ki mwana na ye et pas ya papa Mobutu basalaka na ye eza mo point d'interrogation eza na mo basiste ezali kaka bino nde boko sunga pe émission changement de mentalité ouais kama bana mama Sonia Mbili mikolo ba benga nga libende ya moto voilà bande kunanga lisolo na yela kibino yango wana bokota Idi Amin Dada botami na 1921 azalaki papa ya bana 40 na basi nde na yebite abotaki na basi combien mwana ne ya liboso na bato bazali na information bolakisa biso to mwana ne ya mibale Idi Amin Dada azalaki camarade ya Mobutu oui ou non bana Idi Amin Dada mibale ya basi bafandaka na mbinza bare mutu abando supporter bango ezalaki Marshal Mobutu miseli bino papa Mobutu epa ya fanda pendant ko na kati ya kiti mwana oyo Mobutu amonaki azoko briller d'étape to mayele sagesse mingi na Congo ezaki papa Rwanda ndaye ko benda ye pene na ye parce que ba papa mukolo wa pombo na batu mosusu oyo bazalaki pena Mobutu bazalaki vraiment mayele te fa ko ke mozwa mutu moko boya mayele ko pusa ye pene na ye na so mona mozo kote belé na pesi bino mbote bolimbisanga nde na so yebisa bino ke connexion na ngai ya computer je sais pas ce qui se passe mais na koluka ndeni na koki ko bongisa yango tozalaki na mama nga fana loba juste 15 minutes na bike na sukeli wana koluka te ko benga nga pour confirmer pa nga koluka te ko benga nga ofinga nga zala mobali o lati pantalon zala mama okangi liputa eza makambo ya mboka Mikoti s'appelle la question, elle est bien posée. Ce n'est pas confirmation. Est-ce que Honoré Ngwanda est le fils aîné? Il y a Idi Amin Dada. Ils ont un point d'interrogation. Donc, la scène, si pour le journaliste, tel que ma papa peut dire Kimpere, Batunyo, ça va dire que ça va dire que Combo, to mener enquête, moko ya malam. Enquête, c'est quoi ça la 1 an? Enquête, c'est quoi ça la 2 ans? Enquête, c'est quoi ça la 5 ans? Enquête, c'est quoi ça la 2 mois? Enquête, c'est quoi ça la 24 heures ou 48 heures? Ça va nous aider. Et sur aujourd'hui, enquête,
les cas na WhatsApp tinda message. Obenga teke poto solo la parce que appel tang mosusu, poto moni batu mosusu et comme bakomo benga. Batu mosusu bakomo oui papa André Kaja, maman Marie. Hélène na pesi nombote nazo kona vraiment batu ndambu. Voilà. Voilà. Alors, yangonga nazo koloba boye. Histoire de Congo est un peu compliquée. Tous on a ndenga lombangu te. Et là comment on a yebi pour natika bino. Papa Tshisekedi bengaka dialogue ya Aden. To monaka bato bazaki ya Aden. Na bo bazaki ya Aden te ba kotaki ya. Parce que ba bazaki ya Aden te ba koti. Nde ba bo mona lelo ba okendela ba kasumbalese bazoko kanga makuna parce que moto ko pela na Congo. Moto bino kozomona bomona nkaka keza kabila te. Mabele ya Congo pe ezali koloba. Makila ya ba peuple congolais ezali koloba. Congo na minitio tozali na danger moko ezali na katikati ya biso. Nous risquons Congo ekabwana na 3 parties na minitio loko na maître Donald Lobaki. Parce que ba mascarade de salima na Katanga. Ba mascarade de salima na côté mbanda ko ekobanda mikolo yo et vous allez moi muke makasi. Toyoki pe mwanda nsemi azobima. Na Congo na minitio yo bato babandi obima parce que mwanda nsemi tango kobima ya kokanga pe côté ya ya nini oyo. Yaba Congo. Mais toujours mona, bakendaka dialogue na bapayate, bakendaka élection na bapayate. Mais Jean-Pierre Mbemba abimi na prison, a pemi koutoute. A kepe sa candidat, mais jusque là, nga eloko nazali kotala na réseaux sociaux, réaction ya papa Morengwana. Nazali komona. Nazali komona te, réaction ya résistant, nazali komona ya moté. Voilà tout ce qui est wana vraiment la tikeli bino na question oyo na mesa bosunganga gape na sunga bino ngande bona bino na yebi ke ba intellectuel vous êtes na Congo ba écrivain vous êtes na Congo ba to ba yebi histoire na Congo vous êtes tellement ébélé bo aider biso bo memela biso information oyo bo mani pistonga na memeli bino relation ya papa Ngwanda na Museveni luka pe oye bango e bandaka na pourquoi papa congolais a une relation dans Ouganda? Un vieux papa congolais. Et ça, ma question. Et relation dans Ouganda qui n'a pas de Aza Amina. Batanga ne classe moko. Na Ouganda, to na Congo. Et ça, ma question, biso photo s'est posée. Si vous niveau relation nini, oyambe yaki et pas ya papa Rwanda, et Rwanda transmettre malamoko et pas moko. Et ça, ba fait na tiki bino wana na kende musika mingi mais to ya malano pe mama Congo pasaki na moi liloba akoki pe ko bakisa na moni Patrick Ilunga na moni Pino Kabuya nazo mona moi ba dekobele bolimbisa nazo pesa bino te dans l'ensemble to ya malano maman yepe so kazali na implice soit azana nzembo na nga yemba mais pona nga analyse lelo na sous message oyo pe boluka to mene na no banquette na likambo oyo efandeli biso na mesa na yamba mama tozo lukaye toyeba voilà na moni mama zali wana. Allô? Allô, maman? Oui, allô, maman. Maman Congo, boni, maman Telema. Mikolo ba mo bengo maman Telema. Ba pese no félicitations. Nanzembo yembi. Voilà, naza na live yawa. Olobi ozangi ne loko moko bosana ki koloba la fois passée. La pese yo minutes, no ata 3-5 minutes. Ou pesi point de vue. Koyemba mwanze mono lisusu ou pas mais na topesi no maloba comme ça pour naïba pour préparer à kokanya mission à lui. Merci. C'est bon ça la semaine ezokuya. OK. Mama Congo ezali ya biso nyonso. Congo ezali ya ba Congolais. Ba Congolais nde bazali motema malamu ya kuyamba bapaya. Bambuko oyo tuvandaki
bayambi biso apesi biso mikanda mais tozalaka neti baétranger tokoki koloba kaka wo lokola tovandi boye tozwi mikanda bokabula mpe biso mbuka na bino biso tovanda te bapaya toyambaki bapaya mpona mitema na biso bakongole mitema malamu nazokoloba boye bandatu naza mama mokolo 70 kula mbuka oyo tovandi ezali nete mbuka na biso te mbuka na yo eza mbuka na yo mbuka na biso etondi na bomengo mingi sikoyo bato bazokoprofite bomengo yango ezali baoyo toyambaki baoyo tolakisaki bolingo nde bakomi kobuma biso koviole biso kotika biso na nzala mama kombo aza lisusu na valeur te akomi nete kamwa etendi boyo babwakaka na poubele mais pourtant na bambuka mosusu oyo tovandi bamama baza na valeur koleka mibali biso mpona nini na Congo ezali mpi bapaya nzela mama nalingi naloba boye bazali balobi ke Bemba aza na mbongo mingi kutu koleka ya kabila soko Bemba azala na mbongo mingi na mwina abazokoloba ke Congolais nyonso apesa $1 esanisila Bemba mpona kampanye na ye bandeko bato nyonso bakongole bantu nyonso Kongo mobimba buyoka biso biso tozokomona makambo ezokoleka na bambula tovandi mais ezali ndenge mosusu kutu na bible balobi ke okokupesa moto yango kodirige mboka na bino te eza na bible eza biso te bapastere bayebi yango yaki toyandaki ye neti mwana na biso babila komi koviole biso koboma biso kolalisa biso nzala mama akomi motu pamba bongo ya Mbemba mbongo Mbemba yaki na mbongo te tata ya Mbemba azalaki na mbongo te tata ya Mbemba abalisaki mwana na ye epa Mobutu ondire mwana na ye ya mwasi ondire mwana Bobilata epa Mobutu bato nyonso bayebi soko botini bato nyonso ba Equateur bayebi ke mwana Mbemba abala mwana Mobutu te Mbemba azalaki na mbongo te bayiri azokokota po abalaki mwana na ye abalaki mwana Mobutu oyo bazali baya koloba Mbemba aza na bongo mwango euta wapi eza mbongo ya Kongo bakongole bazokokufa na nzala bango bazokudenda libomo ya Mbemba wana ezali ya moto alala na nzala mama na ngai ezokusuwa biso komona bamama nete ngai kusufrir mama mwaye alia eza te kulala na nzala mais pourtant bambuka oyo tovandi bamama bazokupi tokomi koboya tina biloko ya kolia mpona nini mbuka na biso oyo ezali etondi biloko tozokolia te bamama bazokusufrir Mbemba aza na mbongo te nayebisa bino Mbemba ya mbongo ya papa Mbemba eza histoire yaka lere kalema bahistoire ezokosalama bato bazala koloba yango papa Mbemba azalaki boye baoyo bapaysan oyo baza kosala bilanga na bango ya kafe Mbemba ayebisi bango ke kopesa ngai bakafe na bino ngai nakende kotekela bino na kuteka wana oyo kopesa bino mbongo ozo oyokanga tozolanda mama na bokebi nyonso eza histoire vrai ou bien basoko bato bayoki nga bakoloba eza histoire atanisi bakafe 2 sacs 3 sacs 10 sacs 20 sacs azwi bakafe wana ebele akekute amemi nani avion ya Air Zaire na ya Mobutu le Rwanda lokula bazalaki na atanisi mwana Mobutu bazala kopesa ye mbongo ateki bakafe wana era monike mbongo eza elengi aboteka ngo atito ola ya tombola alors abando tuvango aozwa ngo na Equateur azo oteka na capitale na Kinshasa to ndeni ka kuna na Equateur azala kopenda nango na bapoto azwa ngo na Equateur okay
abavio na bapoto sikoyo lero ateki lero azongi lokola bwa bavilateur bayebi te nde asombeliki bango bani batombola bakolia batombola oyo ya minene wana asombeli bango bamosusu bavelo bamosusu bamotere kaka ndenge wana ayikupeza bango ebandeki ndenge wana tamusa baosomba te tamusu na systeme tomonaka ke mundele atiki alokoti ayekopesa bango kasi yango te po bakoyeba te eza kuna baza bakoyeba te mebilanga mokutu babwakaka okokende l'église olokoti yango okende bisika ya bamindele yango olokoti yango biso tuvandi yango me bazokosa bape naza mama naza mokolo namoni makambo ezokoleka na Congo mpenza bana Equateur Congo mobimba boyeba keke Congo ezali ya mbemba te na akatumbi te na akatina te bosala erreur te nazokutuna bato ya Equateur bachef coutumier ya Equateur mama na ngai nazokutuna bango babengi Tshisekedi bapesi ye bokonzi chef wana alobi ke zwa likonga oyo iba muna banyaka ezokolekisa nini basi bapesi Tshisekedi bokonzi Tshisekedi aza mwana mboka te kokota na Nzambe eza ya ndenge nini eza mwana mboka akoma president oyo bazokuya oyo bazokubebisa biso oyo ba 50% wana balanda mama na ngai il faut kuyoka bandu mais bolimbisi mama c'est-à-dire Equateur tant baye kopesa bokonzi epai ya président Félix Tshisekedi président ya UDPS donc bolimbisa mama limbisa na mwa question moko wana c'est que basantaki mpenza ke Félix Feza aza originaire ya mabele wana bapesi ye bokonzi po akamba bango eza bongo te mama eza bongo mais sikoyo lele bapaya bamoni ndenge wana na bamindele nde batelemi batemisi mbemba mbemba yo ozokosala nini kende uderange makambo nyonso wana bazokosala mais soko basali erreur basili mbemba bakolela kutu bakolobaka bila aza bien bande kubuyoka po buyeba ke mbemba aza mabe utala kaka ndenge elumbi ya mbemba sekuza bato batanga bayambi probleme eza te aza mwana mboka lokola bozokulu aza mwana mboka mais balobaki ke bato oyo basalaki na Kabila bakokuza bokonzi na Kongo te neti baoyo basalaki nani na Mobutu bazongaki bazwi bokonzi kutala nde Kongo ekomi batumbi na mbemba tokoyi bango te me basali na Kabila bakwanda nano akote batika nano bafayulu batisakeli na bamosusu badirige nano Kongo tutala alo mama tolando mama batika nano batika lokola ezokaki bato bapesi ye bokonzi sikoyo bayebemba epo bambrouye biloko nyonso bapesi Tshisekedi eza lisusu na balete ne lisusu na bapaya azokoyebisa bino mbemba azali pire urubera best friend camarade abo ya kulala boye bale na ye zungu moko abo bana azokoyebisa ngena za mama po ezala pa mama na ngai mbemba wana utala mbemba obizokoleka mwana mbuka sokumbu mbemba azala mwana mbuka alinga azala geste asalaki wana te mutu nyonso oyo chef ya village nyonso na bato na ye balingaka kozwa mbongo te balingaka kozwa lelo tokolaki balingaka bamindele baza koya na mbongo bachef coutumier bazala koboya baza koloba te tokozwa mbongo te mpo koteka bato me mbemba azwaki mbongo tala ndenge bakomi bamama tala mama na ngai mama azokubota mai ya kusokoleza te mwinde ezali te batie bushi me sikoyo bakongole kuza mitu ndenge nini me pourtant na Congo
avant de wana senga ou bien 3 ans ayi ko tonga na musala na ye mais ya mbemba ezali kaka noki noki atiti mokolo mkola mibala ke kucha candidature est-ce ça normal Bemba keyi kudala dilasa nera keyi kuvisita keyi na hotel moko boy taba tunaye na nani na restaurant esa wana limite Bemba ebi yara keyi kwa restaurant ko bakomi soko shopping street age kudala ba medina ba dis bande kunaye oina bana oya ba rich bazokusangana kwani na keyi masina ke kwani ne restaurant wana azima chef wana tebazana nzela anesa bango Liliana uza mama Liliana ba mama Kongo ba kufu mingi pesa mobali na yo conseil atika bana Kongo ba dirige na Kongo na Kabila maboko na ye bana makila atika ba Kongole bazaliwana Liliana kulibanga na kubanga ndikubenga nga mama president uzana diloko nyonso uzana nyonso uvanda kina Belgique kubali na yaza kina prison ukenda kuzwa appartement pene na prison yo uvanda kina bana nayo meta mama mususu bazangi mai kwana nini buzana mawate kwana nini buzana mawate ya ba mama Kongo metema ya bino kombi matanga bolupana nini Kongo ezambuka ya mutu nyonso kabila zokubuma ba mama kuviole bango bino ka bukonzi na sena wana mobali na yo apiki bilungi ya sena weza ya ba Kongole sena wana eza ya ba Kongole nete bazayiba lobike bera kabila kufuta ye mongo na ye ya kisenateur nakenda kuzuwa te Nemba ke kuzua. Yango nazo kuzua. Mama songe. Oui maman. Yango nazo kuzua po. Na sana kanda ba mama bazali. Komuna kasi na Kongo ngato na za mama. Nazo ba kokisa message nanga woyo eta bazalika. OK mama un message bakata kate. Message na kata kate ndenge d'email kake dimi kaka. Nazo kutuna bazali babuju. Azali mwasi. Bazali basoko azali Congolaise. Bazali ba azwa kanyungulu. Oza na matiswana. Kanyungulu ya ndeni batu mosusu tamsu bayoki yango na sa. Kinyungulu. C'est-à-dire kinyungulu tonyungo la kafufu ya manini pona olongo la salite. OK, kinyungulu. Ya dadikia atumenda kuna ya etage abandi na ngomo na ye. Ba mama mususu bazo kusufrira. Nani bazayiba wana asante ndani na prison kutale ba prisonnier bazakuna. Bazayiba za kotina ba hôpital nyonso na Kongo ba hôpital nyonso wana ata na ndenge ba mama ndenge bazo kubota. Asa mwenye ba mama ya machina ndenge bazo kusufrira. Wa bazo kubuma na weste. Asa mwenye yango pwana nini motema mabebo iliko ba boko libine pa ba Congolais. Bazibino bokomi kubuma boke komi yaki bazali bana zoko libayelelo ana za mama Congolais mbuka wana eza yangai so na bawe bazana sena na bino bazali bazwaka nikulu kenda na fleuve Congo tondi sana yakana umedisa katinga so wana bazana sena so yo za mwachi salango ba journaliste bakanga yo message wana na soko pesa yo bataiba ngona yo le biki tumbeta match ya Afrika na imana match ya ba Congolais na ba Rwandais ba Rwandais bakanye ba Congolais baza ba kukanya ta ilo kumokude baza iba sala gesta soko yo za mwasi ya Congo zuwa kanyungu le tondi samai mais mama
Maman, message no eleki hein. Limbisa maman, message no eleki, naza un peu curieuse ya retour la question place wana. Yo moko to yebi ke maman soko simbi kinyungulu. Otie mai etelemaka te koleka kaka boa. Siko yo kosala test wana pona nini? Est-ce que eza bokoko na biso? Bolimbisi maman nazoya. Est-ce que ezali bokoko ya mboka par rapport à bino ba maman boza na expérience bokoko ya mboka bomekaka ngo na banani o basala penza ke bakie kozwa kinyungulu vraiment batie na kati ebale azwi mai etelemi pe ya meli. Toza mposa toyeba te maman parce que biso toza no bilenge yo lobi okomela ba 70 ans. Comme so yebi mingi ya mboka wana koleka biso. O bando kitisa déjà minutes po na moni 5 minutes na pesa ki tosi toleki. Voilà maman ozwa mwa maloba. Est-ce que kinyungulu penza mutoko cha mai? Ah bon? Ma belge bazwa ki pe mai. Ah bon? Maman, pardon. Donc, soit qui m'a soudé bazaïba, a vu qu'il nyungulu mai wana etelemi, ndezo la kisakaza mwana mabele wana. Asa mwana mabele wana ekutelema. Soko etelemi tasa mwana mabele wana. Makambo to mo na l'émission changement de mentalité ya makasi. Voilà. Maman to pesi o maloba sisa maloba na obongo ngana kima na bokime ko kanye émission alelo. Yango ne zakanda mama ezali kanda mama komona ndende tuzo komona. Ba congolaise ba tuzo komona kasi. Oyo ba nani ba étranger nde ba zo kutoka. Ba bisaka ba étranger bazali ndeminda ezali mai ezali bazo kolia bien. Mais bisaka oyo ba congolaise na ba congolais bazali ezali pas mai ezali te. Pour ezali te. Biloko ezali te. Kabila abomwe biso kote nyonso. Mais pourtant lela yaki mama na ngai bayambaki ye très bien. Azalaki na eloko te. Azalaki neti museleke te. Kabila akomi monene, akomi na mbongo. Akomi kuboma biso. Yango wana pana nazanganga te eza makambo oyo kaza kusala kabisa tembo kuna ku eza na kukuku eza kuka na biso mama toko kuvanda boite ifo tolebe na mboka toko kuvanda boite kukezo kutende baka pe bitende lele mbemba kukota akukata lisusi bitende wale zo kende na Uganda wale zo kende boy wale zo kende boy bino muvandi uzaba kongola modeli nini ya kotelema kufungula miso toboye mbenda te me kufote yete soko alingi baya kufote afanda nani 10 50 boya kufote ye na kato pa basali na kabila basali kaka na mutu na bango eza makambo ya kabila woyi kubebisa batu woyi kubeta batu mai woyi kufuta batu to kubeta batu misala basana maboko na bango ezali mbindo wana. Ok. La bandi maman, tokomi na suka, n'est-ce pas? Liloba ya suka alors. Liloba ya suka na zoko yebisa ba mama congolaise na ba papa congolais. Batelema. Kongo eza ya bango, Kongo eza ya bango. Kongo eza ya bonbon te. Eza ya biso nyonso, eza ya Tshisekedi, eza ya Fayulu, eza batu nyonso. Temba yesi kakendaki prison. Bamu yangu bazakuna Fayulu bamususu bazakuna. Jomi ndongala bazakuna. Agenda kutala bango. Tamususu po akoke kutala bango sima po tamususu ndenge akiti awelisa ta ya kopostule kokutana na famille. Eloko ya liboso ya lingana kisabolingo yangu wana. Ah okay. Bo eloko ya liboso ya lingana ala kisabolingo yangu wana. Ah okay. Mama eloko wana nda linga ala kisabolingo yangu wana. Mama nangai ata na Biblia bali yango kupesa étranger mbona bila ajije mbona. Okay.
bamama bazosouffrir mingi, bamama bazosouffrir mingi. Ok. Nabati maman message no eleki to si to pesio maloba to komi pe na ngongo esenga to leki siku tungonga parce que to komoninga émission ekitaka heure. Je pense que congolais nyonso ya mokili alandio balandi pe na obiso to yaki nango question lelo ya koyeba kolakisa na bayimboka ke ngonge koki nga nazo chabeta sete nanga likambo ya nationalité congolaise eza eloko ya mutuya soki mutu azo se sentir nango mal à l'aise en tout cas alimbisa biso toyebi te parce que ba congolais d'origine ba se sentir mal à l'aise la question oyo na bandi bolandi mbela ya mama wana eza bobo poko ya mboka mama za expérience moi mingi par rapport na biso mama bwaki mbela na masudi Eva Bazaiba soki azwaki kinyungulu tobenga passoir oto so lambi ndunda olekisaka ndunda mai eleki ndunda etikali kenda ngo na fleuve Congo oto benga à l'époque fleuve Zaïre mema mai na kati oya komelisa bandeko na yo o baza na kati ya parlement soki ozali mwana ya mboka ekotelema et puis apesi preuve na ye na époque ya ba belge basalaka yango ba belge yango bakimaki capitale bakie kofanda na capitale économie na Lubumbashi. Voilà toye kopesa merci mingi na émission ya lelo bino balanda émission changement de mentalité na 3w.congosudisa.com bobo sanate ke Congo révolution pe ekoya na mikolo ekoya toyeba ko se soutenir na kati na émission soki émission ebimi boye yo tala parti nini ozali nango makasi ndenge tolobi question ya Mese Honoré Ngwanda azali mwana ya liboso ya Idi Amin na dada question est concernée bino bandeko na biso ya pariko parce que bolikaka mingi pe sentiment bomikotisa pe na kati bomeka kotuna question etali pe bandeko na biso ya UDPS question etali même bato ya MLC parce que bakongolo bazali kuna UNC bakongole baza kuna question c'est type Congo mobimba tomeka ko vérifier loko toyokaka pe papa Ngwanda kufela kaleki na ye mais akufaka na kati ya Congo te akufaka na ngambo ba Côte d'Ivoire soki ba Togo bien Côte d'Ivoire. Est-ce que ça a un problème politique et un problème pour la famille mobimba? Tu sais qu'il pas avec qui un problème politique mais bande connaît va vivre pe la kati ya mboka batata moi c'est génie ma famille na ebele ba vivre pe la kati ya mboka. Oh balobi talak mam talak check talak mam on ngala ko beta bino na chuluba utangi na hali seka utangi na hanyima utangi na kumpai biso pe to ka talak check talak mam na budo kwa mboka na biso. Voilà na linya kabino mingi. Oui maman. Allô? Oui maman. Oui maman, seconde eza nango permis ngala boya kate. Ozo seconde na yo. Na lingi na tuna nani Liliana boy. Mama tanga papa Tshisekedi Liliana chimba mama Martha. Aite mabubu likolo. Tusepelaki. Mais Liliana yena kalaki mingi tena kata avion. Mwana nini mama mato ya chei mabubu likola zo yuko yebi pete. Tuso papa Tshisekedi ndoto na ye. Ule toto kende botume na ina Kongo. Melinga le sengo mingi. Mfana ni batika kia. Bayebi ndenge sana kateso kwa mama kufeli mutu. Ndenge sana. Bayebi ango. Kwani ni Liliana sana kia angote. Non. Azia salaki batu mingi te. Te maman. Place on a koki ko défendre maman Liliane, première dame maman Liliane, si on vote. Problème, il y a quoi, il y a papa Etienne, je pense que c'est un problème familial. Il y a papa Etienne privé. Deux, total, on a pas deux manches. Il y a Jean-Pierre Mbemba, mon amboka. Peut-être, tant qu'on soit Bokondi, à quoi il n'a pas bakunda kulu tenir Tshisekedi na honneur. Peut-être qu'on a la solo bakosolo la présidente Tshisekedi Félix, le fils, bakoki pe kosa l'arrangement. Que bakoki kozonga pe bango nyonso na poto soki bokondezwa mi bien wana ezanga mutu na oloba bakoki kosalela ngo peut-être à la longue côté wana je pense que kopesa maman Liliane Mbemba te to peso félicitations maman to mona ki na
ebembe ya papa Etienne ebandeliti na suka, y compris na mama Bobi la dawa. Topesi on bote kuna na Maroc, maman na biso, ba maman bazalaki baya ko assister maman Marthe. Vraiment toza na bino elongo ba maman auto sala que ça problème politique. Tant balobi les Congo c'est les femmes d'abord, mokili tonga marana basi, eza lokola maman Liliane tant que mwana mboka mama Bobi la dawa, vous allez pe mboko ya ba moko participer à l'émission oyo. Toyeba kopesa mibali na biso conseil parce que Congo lelo ezali kokufa na mibali. Mibali na biso balingi mpifo bingi, balingi lokoso ya mbongo. Alors bano bazali kokufa eza kaka biso ba maman. Je pense maman Lili pe alela ki Roxy Chimanga tango kufaki. Aboza la première conseiller ya papa anda. Wana eza ya solo mais moi pe to kwaka moi mbela, moi ekenge pe za la côté ya papa pona momo tozoleka. Tout comme peut bakoleka pe papa mayele. Maman Liliane wan tutindelo pe mama loba. Ouais, bah peut contrôler papa moi muke malamu na tango bokondezo wela mzo ko weli sama na kati ya mboka ekoki ko sala malokola pe mama Denise Tshisekedi to pe se mbote pe ndenga batela ka mobale parce que yazala vraiment na Félix Tshisekedi sentir na pantalon. Donc maman bozala ba maman bolenda ah respect na ba maman les mamans d'abord. Voilà que comme na suka pour l'émission ya lelo to pe sibino merci mingi to yaki na flash oyo mais boka moitié lobi toruti kozwa pe maman moko ba maman ba tomboki mikolo na likambo nationalité ba femme congolaise les États-Unis balamuki balobi biso toruti sokolo la mindele ba sagne 8 heures du temps debout 12 heures du temps debout ba msu ba sala quand même 18 heures du temps debout mais tout ça na ba tumoro boye bazalo ko donda na kati na mabele na biso balobi cette fois-ci is enough. Alors tozi sous maman mosusu na mboka Texas a dit à ce qui témoignage à kafu. Alors bito travailler en on a notre ya ko pesa bino nango na mesa toye ba konyungula. Alors neto sala ke émission to lobite ke biso to sala bwanya mi ko le kabino. Bino bande ko bolanda ka biso nde bozali na bwanya mama na kolongolo na conférence na invité sur eza na ndeko moko azali ko benga na ko kato la conférence. Merci maman pour yambo malasima. Alors donc ndenge zali boye ndeko na koyambo sima na yebite soka za la posa contribution mais na ndimite ke ya za la posa participer Congo ngeliki Congo pardon tokozwa mbala sima pa muto azobenga ngeza mama tete tokozomba la sima na nzembo composer les biso ciao totibio maman merci mille merci voilà merci mille bande ko balande émission changement de mentalité na omona batu bazo benga mais na lobaki ke question alelo ezali question à débattre ezali question ya investigation ya yo nangai to yeba ko investigation moko ya malam na question topesi dabandi bolandi pe maman na oyo ya yeli biso bolandi te oyo ya pesi liseso ezali ya mutuya wito ya manon ndeko oyo na ite soka ndia participer na 1 ou 2 minutes alors de Kolobi Boni. Allô? Allô? Oui, Namonio Bengi Nazana. Oui, Nazana live. Oui. On va passer message. Bon, thème nango vraiment na kompe na suka. Non, thème nango ezali question ezalaki est-ce que papa Honoré Ngwanda zali mwana ya liboso ya Idi Amin Dada. Question to yaki nango ya Rwanda. Olandinga eza matata penza te metotiki yango na no bino bo mene ba enquête na bino. Voilà, donc na moni eloko ko participer penza te to ko participer na mbala sima. Voilà, merci pour l'appel. Merci. OK. Boni bisa ba deko na ligi kokota la polémique penza te na ke ba congolais ebele bazali connecté na minute oyo balingi la posa koloba metoro lo batoko ya na BRT to sala mambo ya bwanya ba papa na biso ya bwanya ba kulutu na biso ya bwanya to mema ba information moko vrai autre ya ko tia na mesa mais mosala ezo salema to koyeba
nani aza nani na kati ya mabele ya Congo. Affaire nationalité eza likambo etelemi pendant la minute oyo parce que nous avons remarqué plus que la plupart ya bato bazokokota na mboka bazokokota mingi na cachet ya RDC Congo. Makambo tout bakomosala biso ba Congolais, mais ça nous épouse nous les Congolais aujourd'hui, bato bakomo benga ba Congolais ba bazoba. Boni misamukena ya mbapende tout. Alors de kompaka ngomba. Boni. Oui, dans une émission, dans un live. Oui, ça va, non, ben, merci. Voilà, pour Bandeko, caché à RDC Congo, dans un fichier, on a salaki, na pesa ka question, est-ce que Congo, biso ba Congolais, to sali soni na mokili, to sala soni penda ya makasi, mais si ko soni wana eloba nango maître donnant, na vidéo au tuko sala. Soki na bakoro bato bakendo kutana na Libiza, soki Libiza, tolo kakab l'accord des Libiza, ba raconte secret na Libiza, ba raconte secret na Italie, ba raconte secret na nino na mboko en Espagne, c'est parce que tout ça qui biso na biso ba Congolais te. Je pense na makambo ya Congo soki ezaki biso na biso ba na mboka, wa mundu balaka tia mutu na CT 5 ya saliti. Donc makambo ezala Congo ezali ya mutuya bande kunanga mboka eza musika ezo senga Congolais nyoso ala muka Congolais nyoso ayeba nini wezali koleka biso na kati ya mboka na ngasali ki sujet moko ezali tokei tokomi kana porte ya sortie boye okomana kaka groupe moko boye ya bato bozaloka ba kosangana eza kuna na kati ya mboka oui. Opposition bolandi discours ya Kamere, bolandi discours ya oyo bolandi opposition esangani ekomi tanke bato moko baluka candidat ini. Félicitations mingi na bandeko nyonso bazokopanda émission. Nani basango na kati ba radio ba commanda eba vraiment ngana ndimaka bato toza ebele taza pe na ndeko moko nazoluka kombo na ye azali koloba ba révélation mingi c'est Jean-Pierre Mbemba avec na ba preuve ya ba soda na kati ya ba Facebook. Merci na bandeko batindelenga fichier wana mais na bosana connecter kombo na epona PC merci pona mosala zali kosala. Ozomona ndenge basangani wana ekokoma na moment moko boye caméra lâché. Ekoma na moment moko boye oya lâché. Caméra sundola papa Tshisekedi awa na États-Unis. Pona makambo ya candidat unique oyo. Yango tozali koloba boza banai. Bolingi tobenga bilo d'étranger te. Mais bolingi tobenga bilo ba Congolais. Mais ce que vous avez Congolais ya dit, oh malheur ya Congolais bozo ko assister nango pe bozali ko participer nango. Binzo ya Congolais ezo ko sepelisa bino système ya vita imana. Betukumbe sus munda batomba mu. Soki tokutani na bino boye boza bandeko na biso mais la fait ya motema ba agenda caché ezali. Yango cette fois-ci peuple congolais 58 ans d'indépendance, tokomi peuple moko mature, tokomi peuple moko bazana boanya sagesse ya koyeba ko discerner. Nazo pesa coup de chapeau na bana mboka nyusu balobi ya mbalo Jean-Pierre Mbemba koko sa bisote. Katumbi mascarade dozali ko sala na Katanga na Kabila ekoleka te parce que miso emoni ebele. Katumbi Kabila tango aza d'accord na Congolais te ezaka kombo leza ebeni. Roxy Chimanga na pesa bino d'exemple. Chimanga Roxy asinga Kabila te asala vidéo te na seni vidéo na troisième semaine yango. Botindelanga émission o Roxy Chimanga sala ki moi eloko moko botindelanga. Nga pena ebaki a toucher pouvoir en place sur tel point. Vidéo wana yete. Mais c'est pour vous montrer que un vrai Congolais a un droit pour vivre. Na telemi na pesi de konanga mbote phrase MK. Mais malheureusement phrase MK na yebite ali misanga na sina lobele likambo yo azakala ba mission moko asalaka. Mais comment on a publié yango bolingi bo se focaliser na kati ya message na ye alongola ka yango na tuna ye ngai moko eza matomite. Azana fichier moko asala avant même papa Etienne Kufa si je ne me trompe pas avant ou après. Alors baki problème ya Congo tozali na problème ba milotique na ba bantu. Le Congo ezali victime ya ba Rwandais, ba Burundais na ba Ougandais. Bato wana basangana basala force na kati ya territoire na biso. Mais la force o bango basala ba mibimisa bango nyoso bana ya mboka. Yango passe tozana na kati ya Congo.
Ce qui comme Congo tozali biso na biso maître dona coup de chapeau Congo suki ça toko qui n'est jamais na ba raconte wana ya ba libiza wana ya ba Maroc wana ceux qui Espagne wana ba Italie wana toko kende te ba congolais ba kufanda dans la table ronde ya ba congolais. OK, bon moni Jeval to rassemblement et panzani parce que tozali ba vrai ba na Congo te ba infiltrer bazali na kati na biso lelo rassemblement mutu alobi na Congo azati. Voilà bandeko na ngai, merci d'abino mingi ya kozala na émission changement de mentalité parce que ezali émission ezali ko écarner na mitu ya ba papa mikolo na pesa bango merci on na papa benga lobi maman naza na 72 ans maman naza na 80 ans mais na yoka kiyo vraiment etangisinga ma ya miso mingi to remarquer l'émission changement de mentalité to remarquer ka plus mingi ba remarque ezalaka nango ya mike mais mingi to bakisaka kaka un plus na kaka émission au moins kaka tango lobaki mama tango lobambala sima bakisa boy. Voilà tous à la connecter l'émission oyo et les kaka mingi une fois par semaine au moins ce que ezali na surprise ya maman Andia Senga a témoigné wana tokoti kolekisa na lobi yango bien à répéter question oyo nga na pesi papa nyonso to mema to sala investigation na biso to yeba kotala nani azal nani pourquoi motema oyo ezana ba congolais mais Honoré Ngwanda pardon a combattre papa Etienne Tina Souka un vrai congolais na moment où à côté Kumbongo et à longwa na papa Etienne à kota na Félix Tshisekedi. Mais aujourd'hui qu'est-ce qui se passe? Papa Ngwanda a nettoyé Jean-Pierre Mbemba du Bousso ya ba congolais. Mais on les a qui histoire à l'époque il y a Zaïre. Histoire à l'époque il y a Zaïre. Mais pas histoire il y a Lelo. Parce que les Congolais, nous sommes pas Congolais, que Jean-Pierre Mbemba a zali pour peuple congolais. Là, tout ce que nous parlons, tout ce que chamaï na monde. Atikala ko servir na peuple congolais, azali muto savaka mingi banguya ya peuple congolais. Kobi ma ya Jean-Pierre Mbemba na prison bandi konanga, na sanction ba makambo belé na ina mambo ke mais ezali makambo boka to saïsa. Et ça nulle part dans le monde, bah respecter bisoté bandeko. Même à ta drôle, n'enga zali ko finga Afrique, peuple africain tout ça na kati ya zamba lokola ba nyama moko tourisme na kate, il a totalement raison. Boko na ka drôle té. Webi na pays eza malamu. Ko sorti à Jean-Pierre Mbemba na prison, azali muto ko postuler le loté maman azali ko loba. Azali maman ya 70 ans. Ngam tu pese maloba na lobate a lobby yango ye moko pe lobaki yango lobby na radio IDPS na sina invita bino bo IDPS pendant la semaine ba tous ba komi mama Sonia Mbeli pendant la semaine une semaine eza ebele tete na osalisa makambote na sala kana radio IDPS du lundi au vendredi boya ke belé bo fo na 3 fois W radio IDPS boya ebele boya koyoka maloba ya mboka plus boyoka kutu ba ya boya koleka sus mama Sonia Mbeli. Ba respecter bisoté ba te konanga ya mibali ya basi un prisonnier a pris na prison lelo lobi ya omona na azana candidat et puis botala rolo caméra beti alobi ngai Jean-Pierre Mbemba na Félix Tshisekedi ba te botala makambo ko lekana kati ya mboka konge zo kende na kokabwa na maître Donas ya lobi otali Katumbi mbala moko Katumbi alobaki okitana Mbemba papa Etienne Katumbi mbala moko wati na Katanga Katumbi yana na Katanga Katumbi en danger de mort mais baso sakana na nani botala koto mwanda semi a bomba maki tozo ka mwanda semi pe il fallait abima qui trompe qui la histoire ya Congo nani soko sanani c'est-à-dire Équateur ekotika na ndenge nango Katanga komi pe ba déclarer komi pays ba Congo komi pays mais siko biso ba Congolais totika ni wapi bano ya kofinga na ba réseaux sociaux ole tolekisaka temps ya kolobela na bambwake les angatina ole tolekisaka temps ya kobwaka na ba flash. Je pense que c'est une leçon pour nous parce que makambo Jean-Pierre Mbemba bakenda élection na mupayate nazo koluka vidéo ya papa Honoré Ngwanda. Pourquoi Ngwanda père ya koloba liboso ya Jean-Pierre Mbemba mais bobo sanate Jean-Pierre Mbemba zéro libérer Congo na basoda ya Museveni. Jean-Pierre Papa Ngwanda a dénoncé yango te na monoko na ye. Voilà, merci mingi ndeko ko maki message
olobi otiki biso na qu'est-ce que c'est bo vérifier yango vraiment ezali message na yo olobi ye moko ngwanda azali ugandais mwana fils aîné ya Idi Amin na dada bo vérifier yango soko ozali elima soko ozali mutu normal soko ozali congolais soko yaki komisakanela mais quand même otiki biso na sujet oyo ofongoli mwa fenêtre moko oyo congolais ya bwanya il faut afanda atala soko histoire ya Idi Amin dada nalobi Idi Amin dada né en 1921 azaki mukolo ya Kondo Mobutu nalobi bien Kondo Mobutu donc Kondo Mobutu na papa Etienne bazalaki mikolo na bango ngwanda déjà azali leki mosika ya papa Etienne na papa Maréchal Mobutu mais à l'époque il y a Zaïre à l'époque même tolo à l'époque ba maman so ba ndo bota biso na ba âge ni moi ma maman abanda ko bota maman yanga abandi ko bota biso na 15 ans so na fongola bilo nombre tozali beaucoup kama parce que bazo bota pe ba ni belé ba les vie privée maman Sonia Mbili bolandi nga malamu sikoyo Idi Amin azaki rebelle est-ce que ça information moko vrai ou faux bosko ndeko wana suka kolanda vidéo oyo na ko sepela zongelanga lisusu ameka ko bakisa please parce que yende muto a soulevé point oyo za mama Sonia Mbili te mama Sonia Mbili azali juste mupandi sango amemeli odombo na mesa ameka na ko sala investigation na ye ameka na ko sala orgueil te alandela nanu botala non lolenge ya Idi Amin na dada botala mwa mutu na ye botala mwa matama na ye botala est-ce que bakokani te baza après près est-ce que na âge na ye papa ngwanda kozala mwana na ye nyonso wana ezali kokonte na bacritère ya bémission ekoti koyambala ya nsima napesi jour te ke na koyela bino bokomelanga na whatsapp kobenga te mama osukisi biso parce que likambo ya masudi eva bazali batango na lobaki yango namoni bato ebele osukisi pays te mais yo za mokolo ntango balakisi ke mutu aza femme congolaise te yo linginga na loba nini soki baso kotia cinéma na kati ya bon ozotala cinéma acteur ya cinéma soki asali action tobenga baacteur ya cinéma ke epesa biso je pense mingi olingo tungisa mpe kozala bino bavrai te voilà mpona tika bino à ma grande surprise lelo nafandi ntan molai nazomona invitation moko ekotelinga na réseau na Facebook nanga mais na rejetaki yango namoni Gloria Senga azali kosenga nga invitation ekamwisinga me nga na posa koyambo na Facebook nanga te Gloria Senga nazali soki nalandaka o nalandaka na ba YouTube oza vraiment pas même nécessairement oya kokota na Facebook nanga non nalingi amino epa na te nayebi eloko ozoluka epa na Gloria Senga nayebi eloko ozoluka epa na mais nakokomisa na niveau wana te parce que naza niveau no te ezala mbala suka komi kosala demande na Facebook nanga te kendo répondre na YouTube kendo répondre na ba site oyo le kaka réponse no pe kozala c'est ça maman Sonia Mbili poko senga une invitation na temps te nayebi ke ba utiliser ko na makambo ebele mais tozali bato to yebi système na bino mingi ti to exposer bino to komo loba vérité na bino to si to étudier qui peut terrain to comprendre to yebi ke rwandais bapa ya mingi bakota na Congo boboma ba congolais na manière ebele okoya na ndako nanga bande ko ezali pe information toke bana ba pepsodent na kati ya ndako na biso na ba brosse à dents mosusu batiaka ba poison na kati ya ba pepsodent ba brosse à dents plutôt brosse à dents kako ozomono bakotcholo yango poison na kati ya ndako na yo mafuta kopakola ba shampoing bakoki kocholo pe poison na kati ya shampoing omona kaka Albert Mukendi bando sokola nzoto mais poswa nzoto ekomi kobeba ye poison eza na bandeko ebele bandenge ebele bakotiango même na poignet ya porte na yo poison bakotiango même na kiti oyo otiaka libanda ya balcon donc na moment congolais liwe ezocircule na kati na biso fo tozala mwa ekenge poison mosusu ezali batiango na kiti ozali korespire yango toyebi avant tokoma kodénonce bato mosusu bakomi balobi ah mama po nikala nyonso oyo mwasi azokobebisa makambo ya makambo ya dialogue ya Joy Wait vraiment la question merci pona nini mbote na bilo nyonso pona nini banda bando bebisa makambo ya Saint Sylvestre oyo dialogue ya 5 azalaki kobebisa pona nini bobandaki koloba te kitoko mingi mais balobi chaque chose à son temps
totika ki Alexa Papa Etienne temps mais tokotika pe Alexa Félix Tanti. Voilà la tiki bino, merci mingi to partager message to aimer auto partager so ko zali na question komelanga na WhatsApp appel ko yambe ko zala moi muke pasi parce que emplacement na zala na weza moi muke mobu et ko zala moi muke pasi to koki koyokana na bino nani susazo be na bandeko. Ah, Maman Pauline Mouzozo. Voilà, na ya maman na ngasima, na kati émission lelo to yoka ina bino balasima. Émission ekoti zela na ya bano mama, na ya bano mama. Bozela moi muke na ya mama. Émission bandeko. Émission esili mama. Voilà, na komi na suka na mona mama zobima wate qu'est-ce va pas connexion za wate mama Paulina zela mama na olukayo c'est maman vraiment asoutenaka biso mingi na bémission mama na zo lukayo connexion a moi muke zela na zongela kobenga mama na meka kobenga na ite so kaza na liloba mais nga vraiment na moni ke na komi na suka na suki se émission lelo congolais nyonso a raisonner pe à se prendre en charge mais n'oublions pas liloba ya suka ponga balobesi la ngati liloba suka Patrice Emery Lumumba lobaka likambo moko histoire ya Congo ekokoma na mama Sonia Mbeli ekokama na bana mboka bango moko histoire ya Congo ekokoma na ba Congolais mama Sonia Mbeli azosala histoire na ye Mobutu tango aye avant kufa avant le pouvoir Mobutu alobi après moi le Congo ekozala delige historique na kati ya delige ya Congo eza boete Laurent Désiré Kabila ye ayebisi biso liloba moko lisusu alobi la guerre sera longue pe populaire. Vous allez dans maloba wana la guerre sera longue pe populaire. Mobutu alobaki après ye Congo ekozala delige ye moko ayebi nini asalaki po Congo ezala delige et Lumumba alobi boye Lumumba alobi histoire ya mboka Congo ekokoma na Congolais ye moko mais Tshisekedi wa Mulumba ye pe avant kende atiki biso na maloba mibale na monoko ezala ya mutu ya peut-être Congolais tchaka mokati Tshisekedi alobi boye prenez-vous en charge aya bakisi sou maloba enlevez la paix Papa Ngwanda pe abakisa liloba na kati po bolobi nga loba malamu papa Ngwanda pe ayeko bakisa lobi Vomye kufwa na cause ke okufwa na tina te. C'est-à-dire papa Ngwanda pe atika ki ya yeloba. Abi neti mama Sonia Mbeli ndinga zoloba boye. Kufa na tina. Rosi Mukendi akufi na tina. Tino Rexi Mukendi akufi leza nini? Akufi tina ya mabele. Ke Roxy alala kine na ndako to la muki boya akufi na kati ya perte. Voilà ma cesse ya ba leader ya Congo ba pesaki. Tshisekedi alobi enlevez la peur et prenez-vous en charge. Papa Kondo Mobutu alobi, après moi, le Congo sera delige. Laurent Désiré alobi, la guerre sera longue et populaire. Patrice Emery Lumumba alobi, histoire ya Congo et kokoma na biso moko bana ya Congo. Bososoli maloba wana ndini. Na tiki bino na émission, na moni nazo répliquer ko benga mama zali ko yamba lisusu te, en tout cas na plekisi temps mingi. Les équipes prévues dans Salango 30 minutes, mais dans les plus 1 heure, bon, ça ne dérange pas. Je pense que Bolinga Kango Mingi peut beaucoup partager au Mingi. La personne merci, la bino nyonso bozwi temps na bino ya kulandanga, na kuluka mama nanga, soki ya kozala na un plus ya koloba, elle paie prochainement. Voilà, je vous aime beaucoup, et na lingi bino mingi, na tiki bino, Nzambe ya Congo, akokaka kobomba biso, tango yiso, apesa biso boanya apesa biso sagesse mais boye bake Eva bazali balalite azali koluka mama Sonia Mbeli maître donnant na Joël Kombi wana boye ba alalite ne boyo ki azana gemena mais aso kotinda bateti na ye ba Gloria Senga atinda ki mama moko la fois passée yo muto bengi muto na téléphone ba nani obengi téléphone ngana yambite
na moni numéro par rester, il faut la répliquer. Nazo répliquer le numéro à téléphone. Mais ngam tu la répliquer, yo mto benga, mais faut se présenter. Oh yo moi c'est Pedro. Moi c'est Pedro. Oh yo mami, yo mulanga, oh yo zoluka nani. Ozana etanine. Et ça peut nécessaire. Na moni eloko na pe ba congolais belé bazo benga. Maman fanda na ville nini? Ofanda na état nini? To ndako na ngeza hotel ti. Soko zo ya na États-Unis, bon ça ba séjour na yo, ça la réservation non hôtel, les can hôtel kendo fanda luka makambo na yo. Na moment na ko yamba congolais te. Na yebi comment les Rwandais fonctionnent. To étudier bango to yebi bango. To yebi ba twana nde ba kota ka ba tu chobo ba yaka bien Rwanda za na tendresse hein. Ba Ougandais ba Rwandais ba Burundi baza na mama na tendresse. Azali mutu akobomo akosekisa. To yebi Congolais nyonso zo ya na États-Unis ndako na ngeza hôtel te. Sala réservation non hôtel. Poza pe na poso mona ngati. Non, na ligia moti. Na bangi te mais réseau ya sécurité pour le moment jusqu'à même en nouvel ordre. Na yamba Congolais na ndako na ngati. Songa na fanda raté. Et ça l'importance beaucoup pété c'est qui est essentiel to sala o to zali ko sala. To yokani hein. Sozo ya États-Unis okoko mona nungai na yebi batonga na mona na bango nena batonga na mona na bango te na bona ko mona te. Voilà, merci mingi, bon week-end à tout le monde. Zambia Congo inga biso to yokani na bilomba la sima na émission changement de mentalité mais vous à la surprise ceux qui to koti lobi na émission mosusu boyamba biso parce que les ali témoignage ya maman ayoka ki vidéo le ka ki la fois passé anya témoigner pe histoire ya lititi mboka to histoire ya bayibu po ye azalaki pe victime na kati ya lisolo yango tokoyoka nzambe ya Congo abatela biso bobie koka toyoka na lisusu na mama. Merci, ciao. Merci.